Botika koloba ke Gabriel mutasali bongo Gabriel bino sera na bon mamutu bino mona ko bon mamutu ça facile ona ngwa swana na mutu ta yebisanga na ngwa bunda na mutu ta yebisanga mutu tunde tozabu to swana entre biso et biso tam supena batami sika pe to swana na biso ko swana le bité ke ko bon mamutu. On peut dire tout le bateau qu'elle doit dire outil place tel parce que tous aïeté puis tous embêtés moi le bateau qu'elle doit outil place tel azam tout azaki n'a pas problème na pétant musu c'est suba masolo oh Gabriel Abomi Diana Gabriel ceci c'est là ce n'est pas les moments de perdre déjà azaki cher pour nabiso de perdre déjà azaki important pour nabiso azai suna biso te accueilli et bateau bazolo babon en tout cas batika tu sais même dans notre famille la famille nabiso propre et to swanaka to bambana pe biloko quand on débat toujours singa famille benda na mekata na raté to ko swana lelo lobito bongisa Gabriel sur sa sœur Gabriel sa sœur ya Diana Makila en tout cas sœur na penda basali ba parcours mula na monde nzonzingango Gabriel elle était choquée par rapport ya oya yoka qui soit pas mona qui na habité par rapport à moi na tellement na zamuke il fallait que la réaction en étant que maman nyonso maman la maman zara na réaction et mutu zara na réaction et oya Gabriel c'est qui réaction oya mona qui ya malamu ya rosale pas cerné Diana Makila mais après tant à monique maman peut ça on a importance té boka qui est montant akenda qui na mutali bosso informa qui ba tout que Diana c'est la VC c'était Gabriel et monsieur bosso côté que outé ezaki na chaîne na ye donc kitaki na hôpital bazaki c'est si je me trompe pas na Belleville Kandi et puis na Aïda bazaki présente kuna Belleville na Aïda na Gabriel a annoncé est-ce que Gaïta mwana ya Gabriel c'est vrai abandaki vraiment kobima na Diana Makila ya solo to ya lokuta parce que yo yebi makambo yo bien oza pena na monde ya théâtre na bike to yoka epa ya Gabi ninga déclara et mwana ye na Diana Makila ndinga takaki ndinga lobaki bichon soto na ba émission na to yoka yango na ndenge pe chama mtu ke Diana bimana Gaïtan. Mais comment on a voulu confirmer, je pense pas. Nandimi pété parce que non, on a mon tête. En tout cas, Koloba que Gaïta Wanda Bimana Diana Makila et Baneka pour maman n'est à qui réaction. Tant il y a Gabi à réaction, Nebima qui bison se tebi qui Gaïta Bimana Diana Makila. Tant il y a Gabi à réaction. Ce qui passe à la réaction, tu n'as pas tout kangote, tu n'as pas tout bangote. Moto azarana chocho nae, mais je pense pas qu'il y a un moté mais on sent moto mabé. Non, je pense pas. Et bateau tout bazolo baké parce que zolo mama déjà bateau tout bazolo baké ya Gabi muta sali boye pour que Diana koma boye. Liwa za destin à moto nyonso bobo sana ngote. Liwa c'est notre destin Diana biso nyonso. Que Diana banda préparer mariage na mobali na ye mais tant ka makambo ya Gaïta ebimaki ne bebisaki bolingo na bango papa toki tozonga ceux qui penda za qui pour préparer les bana ndenge ya bien et tant qu'un homme ozana confiance ya moi sina yo lingaka moi sina yo tango yoki lo mo bebimi pona moi sina ndoko boya ko sama ngamba libala pona iloko wana ebimi tandis que bike moi sina star le lope rimer e ko bima na kombo na ye botika koloba ke Gabriel mutasali bongo Gabriel bino sera na boma mutu bino mona ko boma mutu ça facile ona ngwa swana na mutu ta yebisanga na ngwa bunda na mutu ta yebisanga mutu tunde tozabu to swana entre biso et biso tam supena batami sika pe to swana na biso tu peux ba condamner ba lobby pourquoi akenda ko filmer Diana tant à belaka AVC na hôpital est-ce que ça là kaka fallait kaka filmer et les canaux ba télévision ba bien kenda kati na hôpital affirma Diana na hôpital te akenda ki na hôpital bazaki Belleville Kandi Aïda na Gabriel tant ba ju message que Diana sali AVC ba meme na Saint-Joseph aza ser na bango aza ndeko na bango basala ki descendre kuna pour que ba ki rendre visite Diana wana za ba fan o batala ka na poto partout dans le monde batala Diana alors pour lelo o ba yeba que Diana aza malade par information toujours un message ndengeni ceux qui m'ont informé mais le monde to yebi ke le hôtel et ça mabwe ndeti Diana kufi bwe biso nyonso to sa nini ba tout ba publier ba vidéo na YouTube je crois bien message de Panzani et ça ligne ya ba bloko pe Gabriel asalaki tanga komaki kuna zui asale mission mo ya mukuse na ba serne bazaki on
réouverture Yanganda Taba chez Jongade awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengeli koyebake chez Jongade bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche awa nde sika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko chez Jongade. Weekend boza deja ya kosepela chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo yende muta konde ko palola awa boko sentir betue ba ou différence yena. Malolo. Oui frère, Babi Tchonga. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. Le Katakin, c'est Tchongaske. Soki olingo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe bako servir yo joli kitoko chez Jongade yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. L'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages et entrées gâteaux. Pour plus d'infos, contactez Elengia Congo TV. Subscribe Elengia Congo. Na Elengia Congo TV. Toko diembe la biso tout. Toko diembe la biso nyonso. Toko diembe la biso nyonso. Mesdames et messieurs, la mort a frappé encore donc notre sœur Diane Makila, donc Oatika Kibisho, avec beaucoup de tristesse. Mathieu Bonché, je suis là pour faire l'émission avec notre frère Tonton Hervé de la presse congolaise. Merci, bonjour, bonsoir à tout le monde qui nous suit. Là vous êtes, donc c'est toujours votre humble serviteur Mathieu Bonché. Aujourd'hui je ne suis pas bien parce que j'ai beaucoup de tristesse. Kozanga mutuloko la Makila Diane ezo sala pasi. Mutebongaka kufi a koli a boti a salima kambebele a bali a komi koko a kufi. Komona ndeko ya kufi boye. Ezo sala vraiment pasi na mutema. C'est le sujet qu'on va parler avec Tonton Hervé, mesdames et messieurs. Donc merci à tout le monde qui nous suit. L'émission est dédiée par Serge Makila, les dragons des monnaies, donc Bambo Tebele, et Naibike, Yuyu Kaboui Koubazota Labiso, Angèle Nyota, Madame Ngoï, mère de 4 enfants, ou Bengi depuis les États-Unis, Babi Mathieu Bonche, en tout cas, Diane Azanon Mwana Mouké, Hervé Ndongo, Vrenjiloa, Alain Sokoto, et pourquoi pas Bruno Celio, vrai moi Nanjilia Solo, donc Bambo Tebele, et respect beaucoup à Sam Konkou le nécessaire, Kingston son les boss, Bandeko tout balingara Mathieu bon chez Naibike, Togolak Sabino, ba image, na morgue, Marambutu, Nenge Nini, ba comédien, na ba congolais, Bazole la Diane. Diane a la qui cher pour Nabiso, mais liwa ezaka liwa. C'est vrai tout ça batu, que liwa ezaka liwa. À quoi sert tout ça na Ramabe? Angèle Nyota, à quoi sert tout ça na Ramabe? La joie Amado Pichuna. Passina Moutema. Tonton Hervé, bonjour. Bonjour Mathieu, bonjour. Puis bonjour là-bas, internaute tout. Et puis fan tout, c'est là Tonton Hervé. Je vous salue là où vous êtes par rapport à l'émission. Voilà, Diana Keye, d'abord, Sangonaye Salioboni. Premièrement, d'abord, je profite à présenter mes sincères condoléances à toute la famille biologique de notre sœur Diane Makila et au Bichouyon Sotoyebi, et puis mes sincères condoléances à toute la famille artistique, comédien Nyonso, et condoléances Nabino, vraiment, ça fait mal. Ça fait mal qu'au sa actrice Mounene loko la Diana Makila. Et parmi les filles signate tika print na bango par rapport à Moussa là, Diane Makila aussi aza parmi, parce que à Salara Moussa na bien et à Sepeli Sabatou, et puis à continuer toujours au Sepeli Sabatou. C'est une actrice très douce,
et très humble, très poli, très simple, tu peux pas imaginer. Et tant que Toyoka qui non d'abord Kazaï qui malade, en tout cas dérangeait qui biso, j'avais fait des émissions où talama qui peut makasi ba te belé pe ba bomba comme ko benganga par rapport ya ko yeba ceux qui problème ni comédienne to banda rosenga toujours ma bonne lié pas nzambe nzamba tchalo boko pour que à se rétablir mais lokola nzambe yemoko apesa biso yemoko pe azwaka et apesa ki biso Diane et puis a joué Diane Makila na moment où esengeli ya zoyer malgré pour na biso eza moment on a été parce que on avait encore besoin d'elle na kati ya musa na biso tozaina on a besoin d'énergie na yo on apesa biso par rapport à travail na ye mais Dieu a voulu quand Ndebalobaka l'homme propose Dieu dispose biso to bando proposer Diane Makila ayoka bien abika menzamba proposé et akufa atika biso asali biso séparation moko ya libela to tika isuko mona te ça fait mal et déranger nga makasi nazali kutu connecté et puis et téléphone ezenga fermé vers 23h ndena que aux informations yango quand je na fongoli téléphone na moni ba appel manqué monsieur ba comédien pour tous araso likamo ekoi to lingana to benga na biso to yeba problème est-ce que ça vrai ou bien ça faux est-ce que ça rumeur ou bien ça solo na moni ba appel ba comédien monsieur ba appel manqué na côté na réseaux sociaux pe boé et na moni directement ba vidéo ba poster ba photo oh on dit ba j'ai ce qu'on a comme côté ce qu'on ba groupe ba comédien tous na côté na lisungi asbel ya bananguya pa tous les groupes la Diane Makila en tout cas Diane Makila pesibiso pasi makasi son a raisonné bon moment au tozana ye bon moment to vandana ye bozo solo la des ala que tout ba tournage il y avait des personnes soit za ba ba ambiance na bon moment makelele mais yo mona ka vanda kana ngam na ye so azana batu so singa seka seki mais kokane ndi ko banda marambute en tout cas choc makasi mati. Voilà, c'est avec beaucoup de tristesse je suis là donc mesdames et messieurs il faut comprendre que madame Nabiso ndeko Nabiso ya moi si mais mademoiselle Nabiso Diana Uta Rosa Nabiso awa à quoi sert tout ça la naramabe maman pasteur Adadi du ciel Lukulasi, femme légitime à excellence Jean-Marie Lukulasi alobaka Mathieu Bonche il faut beaucoup prier. Balé Adimbi balobaka Mathieu Bonche il faut beaucoup prier. Lelo aza sous-souté DG Joli Ilunga Fondation Éthique. Ndeko azali sous-souté ya Willy Pensiele na champion Wadol. Pas si na mutema mais ba yebisi biso abelaki AVC yoza parmi bato bakendaki peut-être courant des visites na hôpital tonton Hervé ezaki ndeni est-ce que abela pena AVC ngo si jana sa ki AVC malgré banda ko linga to kota te banda linga to kota na katsa ya salle o azaki na salle d'urgence parce que azaki vraiment gravement azaki na coma banda ko linga to kota na katite to banda suka ka libanda et même moto azaki na ye tant à quoi qui crise c'était sa sœur sa grande sœur dem t'informa qui bicho sa crise et puis a sali AVC abela qui vraiment AVC vraiment du côté gauche et puis bicho soto yebi tolo to souhaitera liwate mais to yebi que AVC bato ba salango ceux qui muta salango na main droite ce bolande ba soin moins bien et abi kakanaye moi minke du côté gauche en tout cas gauche ceux qui peuvent monter au bic mais au moins la peau défrici les ala moi passe yango to comme ko senga toujours ba mabonde li et pas ya batutu o ba linga radiana batutu ba sepela na par rapport à musa sala to comme vraiment ko senga ba lisungi pour na ko aider lisungi sur tout le plan financier physiquement spirituel moralement en tout cas to senga vraiment ba lisungi et puis il y avait des gens au pe ba sungaki et puis ba comédien bazaki motivé par rapport à ko traiter maladie ndeko na bango Diana Makila mais c'est Dieu qui a voulu tozongusika lokumpe kembe pa na ye. Voilà tozongisi lokume pa na ye na yebi ke bandeko bele ba otala biso et batube bazo accuser Gabriel yende mutu abomi Diana par rapport ya makambu ya Gaïtan waza mwana na ye yo po ebima makambu bele tonton Hervé ba conseiller to eza ba rimer to eza vraiment makambu eza vrai.
En tout cas, ce n'est pas le moment ya ko bete suba masolo o Gabriel Abomi Diana, Gabriel ceci cela. Ce n'est pas le moment de perdre des gens azaki cher pour Nabiso, de perdre des gens azaki importants pour Nabiso, azai sou Nabiso te accueilli et bato bazolo babon en tout cas batika. Tu sais, même dans notre famille, na ba famille Nabiso propre et to swanaka to bambana pe biloko. Quand on débat le toujours singa famille benda na mekata na raté to ko swana le lobito bongisa Gabriel sur sa sœur Gabriel sa sœur ya Diana Makila en tout cas sœur na penda basali ba parcours mla na monde nzonzingango Gabriel elle était choquée par rapport ya oya yoka qui soit pas mona qui na habité par rapport à moi na tellement na zamuke il fallait que la réaction en étant que maman nyonso maman na maman zara na réaction et mutu zara na réaction et oya Gabriel c'est que zaki réaction oya mona ki ya malamu ya rosale pas sœur na Diana Makila mais après tant à monique maman pesa on l'importance te boka ki est montant akenda ki na mutali boso informa ki batu ke Diana c'est la VC c'était Gabriel et Michel boso côté que uté zaki na chaîne na ye tant kitaki na hôpital bazaki c'est si je me trompe pas na Belleville Kandi et puis na Aïda bazaki présente kuna Belleville na Aïda na Gabriel a annoncé lobby to beba na biso to sona na biso mais ba malade ndete to linkara marambo comment ba niveau haute Gabi azarana motema moto azarana chocho na ye mais je pense pas qu'azarana motema on sa moto mabe non je pense pas et bato tout bazolo baké parce que zolo mama déjà bato tout bazolo baké ya Gabi mutasali boye pour que Diana koma boye liwe za destin ya mutu nyonso bobo sana ngote liwa c'est notre destin Diana biso nyonso mutu tout or les gars nzela wana ni le parfait ni né immortel dans ce monde mutu moto tika libanga biso nyonso on doit passer sur cette chemin ya koleka na kokufa quand eto botama ki pende to kokufa mutu nyonso mutu tika la zate alors le roi mystère ya Nzambe le roi volonté ya Nzambe mutasala te muta kufa pe muta botama dans certain biso Diana kufi to tika molimo na ndp manakimia que son âme repose vraiment qui en paix to lelaye le quoi azaki moko ya biso et moko ya biso ba congolais na tino étant que congolais et puis moko ya actrice na biso étant que congolais donc tout le laïe par rapport ya ba valeur na ya azaki nango na ba potentialité na azaki na ba capacité azaki nango na musala na ye tout me camper kopé ça y chance ya kolele na kimia tout tika ba polémique tout ko mona ba matanga ba macha ko me ba polémique bo mona ndé koma ki matanga ya ki ko sila na impact tout le lepe macha on dirait bien vraiment alors Diana zamoko oyo azaki cher pour na biso tout tika tout le na kimia ba tout bazo ça ba polémique en tout cas arrêtons d'abord botika koloba ke Gabriel mutasali bongo Gabriel bibo sara na bo mamutu bibo mona robo mamutu ça facile onango aswana na mutu ta yebisanga nanga bunda na mutu ta yebisanga mutu tunde tozabo to swana entre biso na biso tamsu pena bata misika pe to swana na biso ko swana lobite ke robo mamutu on peut dire tout le baté qu'elle voit Diane outil place tel parce que tous aïeté puis tous embêté moi le baté qu'elle voit outil place tel azam tout azaki na ba problème na yepeta mususu et puis marambulo quoi ba AVC on a bichonyo se debi mutu ça AVC ça ba pensée ba raisonnement marambo bela sangisa mélanger des mamutu na AVC ba souci marambo bela sangisa mélanger en regardant peu notre sœur Diana Makila azaki mutu ma banda ko le baté apparemment on dirait azaki ko buma makamu na motema. Mais kolobake Gabriel mutoa salibongo batika na bongo ezaete batu pe ba condamné balobi pourquoi akendai ko filmer Diana tant à belaka AVC na hôpital est-ce que ça là kaka fallait kaka filmer et les canaba télévision ba bien kenda kati na hôpital afima Diana na hôpital te akenda ki na hôpital bazaki Belleville Kandi Aïda na Gabriel donc ba ju message que Diana sali AVC ba meme na Saint-Joseph aza ser na bango aza ndeko na bango ba sala ki descendre kuna pour que ba ki ko rendre visite Diana wana za ba fan o batala ka na poto partout dans le monde batala Diana alors pour lelo o ba yeba que Diana aza malade par information toujours un message ndengeni ceux qui m'ont informé mais le monde to yebi ke le hôtel et ça mabwe ndeti Diana kufi bwe biso nyonso to ça nini ba tout ba publier ba vidéo na YouTube je crois bien message de Panzani et ça ligne ba bloko pe Gabriel asalaki tanga koma ki kuna jui asale mission mo ya mukuse na ba serne bazaki on epina ndeko ya Diana Makila grande serne propre pour na ko informer na ba fan nyonso o balandara biso et puis ba comédien nyonso na famille
y compris na famille ya Diana bazala au courant que moi na bango asali nini ser na bango asali nini asali AVC eza na façon ya mabete na façon ya kofinga te na façon ya lichote na façon ya soki ya ndeni te eza na façon ya souci étant que sœur na ye o ya kweli problème d'asala ki bonga mais a lancé message où est le mal o ya salaki est-ce que Diana za mutu ali boso oyo batu bakende ko publier et bakende ko sala émission pour azobela tout le monde batu bébé babela ah batu basala ba émission il y a un dimanche dernièrement où tu as bela ah tout ça qui est émission et mais tu as zaki mba ah tout ça qui est émission mais pela idem batu bela ba comédien bela bela tout ça là ba émission alors pourquoi quand il y a Gabi on dirait Azara Makila moro ina benga ngoya libata mara mutu asala rondier batu ba au moins na vie est on comprend déjà mutu oyo azaka boe bo vivre bien moni Gabi ndazana azara ne mara mne lobara na mais lobara sans arrière pensée azande so likambo ye aza mutu abon likambo ta lobi na pe bimise si nango aloba sans arrière pensée. Vous comprenez? Oh, le balikambo, il a faux, non, je pense pas ça là bon. Il y a le balikambo, il y a le lobby et puis il y a Bossani, il y a le baron pénal qui m'a ma bête, ça la moutouboé, ça la moutouboé, l'intimité. Boti kabilo ko wana akende ko filmer na hôpital akende te, ezaki juste pour na ko informer bino ba fan na biso bolanda biso et puis na ba comédien nyonso, y compris na famille ya Diana Makila pour que baza au courant ba kes moi na bango sa nini abeli asali AVC na sens wana. Voilà, merci beaucoup tonton Hervé, on est presque à la fin donc question monsieur Zaraka confirmer biso. Est-ce que ça vrai parce que tonton Hervé yo yebi makambo yo bien. Est-ce que Gaïta oza mwana ya Gabi Gabriel c'est vrai abanda qui vraiment kobima na Diana Makila ya solo to ya lokuta parce que yo yebi makambo yo bien oza pena na monde ya théâtre na bike question oyo ba Dadi Lukombo boutique Fata Mode bazo zela ba yoka yango na ba Alfred Dadi Misaka confirmer biso. En tout cas koloba que Gaïta wanda bimana Diana Makila et baneka pour maman ne asala ki réaction tant ya Gabi asali réaction ndebi ma ki biso soto yebi ki Gaïta bimana Diana Makila tant ya Gabi asali réaction ce qui passe ki réaction te to ngape to yo kangote to ngape to yebangote ko confirmer loko mobo o ngana kutana ngote o na mona ngote je peux pas le faire parce que ils a média donc na loba oyo to yoka epa ya Gabi ninga déclara et moi na ye na Diana Makila ndenga takaki ndenga lobaki bichon soto na émission na to yoka yango na ndenge pe chama mtu ke Diana bimana Gaïta et mais comment na boye ko confirmer je pense pas na ndimi pété parce que non na monate non na confirmer pe logo te non na kuta pe na bango te moi pe loba ezate balobi lisusu parce que biso to yoka ka message yaka que Diana banda préparer mariage na mobali na ye mais tant ka makambo ya Gaïta ebimaki ne bebisaki bolingo na bango mobala ngo nani pas aki wapi parce que tu es bien en tout cas na seki na koseka na za moment yo sekate mais seki singai mobala ngo nani azalaka wapi to yebi epete tamba bande ko préparer et libala ngo ya bango toyoki yango te tomona yango pete to santa yango pete et puis papa toki tozonga ceux qui penda za qui pour préparer les bana ndenge ya bien et tant qu'un homme ozana confiance ya moi sina yo lingaka moi sina yo tango yoki lo mo bemi pona moi sina ndoko boya ko sama ngamba libala pona iloko wana bemi tandis que bika moi sina star le lope rimer e ko bima na kombo na ye moi sina yebani le lope ba ko kosa likamo bona sima likamo na le yo oboye directement c'est ko zana bolingo na eta c'est ka zaki na bolingo na eta babilo wana tunga na ce sont de rumeurs batika ko bimisa babilo ko bazo bimisa wana notre sœur Azate Diana Makila za suscité te perdre et déjà batika na babilo ko to la Diana na kimia déjà te perdre sœur na biso te perdre énergie à makasi ya motuya na monde à théâtre Diana elle a beaucoup fait
tala ba archive ndeko mo bima ngaku na yebaki te ke na ba bloko ba ntonzi mo pendant jouer on a église bo ba bina muto pendant bina ne zara parce que ba tana zara muke makasi tona ko mona ba archive ba oh ezaka nde diana muta jouer en ntonzi o mona ntonzi muso oh ezaka nde ne muta sara ce ba bloko wa nyos ba rectourner ce ko mo bima film wa ce ko mo bima pourquoi parce que ndeko na biso za susute total ce ko ba valeur ba qualité ba potentialité nyos ya malamu ya motuya o atikeli biso quand on dit l'artiste ne meurt jamais tout ce qu'elle a œuvre naïe tout à ce que œuvre où l'artiste a fait au lieu on a débat on a polémique non bon arrêtez s'il te plaît notre sœur ne plus elle est morte accueillie à Ozonga et souté tout cas pour dire bon je vous demande je vous en supplie tous les comédiens tous nos fanatiques tous les internautes s'il vous plaît tous les Ladiana Makila. Tous les Ladiana Makila. Tout ce canon ba polémique, tout ce canon ba problème, tout ce canon qu'on crée ba buzz. Tous les Lasser Nabiso, elle était ensemble avec nous. Elle ne plie. Elle est partie pour dire bon. Que son âme repose en paix. Moli Monepe Manakimia. Arrêtons d'abord de polémique, s'il vous plaît. Je suis vraiment choqué. Tellement choqué de reperdre Moutoumnene de Kola Diana Makila. Je plairais. Quand on a un message, voilà, je vous dis, j'avais des larmes aux yeux. Sérieusement, j'avais des larmes, Mathieu. La raison est que grand fan, on a autoku fan à momo. La raison est que tout le monde a été été pindé, tout le monde a pêché na Diana Tenda Tiki Biso. Mesdames et messieurs, allons-y comprendre. Donc, c'est l'émotion pour la disparition de notre sœur, notre artiste et comédien qui est Diana. Paix à son âme. Courage à tous les comédiens du Congo. Courage à nous aussi, des journalistes. Il faut Bolingo et Zala. À quoi sert tout ça, Namabe, Oboma Muninga, Yoko vivre 200 tate, ou bien 100 tate. À quoi sert tout ça, Namabe? Angèle Nyota, Madame Ngoyi, à quoi sert tout ça dans ma bé, la joie Amado Pichuna? À quoi sert tout ça dans ma bé, Maman Pasteur, à Dadi du ciel Lukulasi, Nalea Dimbi, Nzambazwa, Molimo ya Diana, Evandana Kimia, Trésor Bozo, les mannequins les plus chers, Azolela Nabiso, et pourquoi pas Nabavi Nangatu, Badegol Mata, Bamalela de Londres, Babenga Maté Bonché. Qu'est-ce qui ne va pas dans la comédienne à Bisso? Ezaka Kaliwa. Lauréat Patrick Image a roulé là na Bisso. Et pourquoi pas dans la fan tout balingara Bisso? Mesdames et messieurs, on est presque à la fin. Courage dans la famille Mobimba et Diana Makila. Courage dans la comédienne Nyonso. O balingara Bisso. Naba o balingara comédien. Message à Soukana Nyonso à la Bisso. C'est vrai, Diana qui os a choqué, mais Pesaka un message. Parce qu'on est visité par Serge Makila, les dragons des monnaies, Fondation Formac. Azolé la naba comédien. Message à Souka. Message vraiment exalté, sauf que Diana Zaki aimé partout dans le monde entier. J'avais reçu beaucoup d'appels de personnes. Premièrement, d'abord, mon boss Simon Loakou, M. HD, il m'a appelé. Dans un message, appel, il y a Sœur Moko Lili depuis Suisse. Et puis il y a Sœur Moko Larina Makaya depuis États-Unis. Mathieu, ils ont tout le monde benga normal. Tout le monde pleure. Est-ce que c'est vrai, Diana Koufi? Nous sont là. Ça prouve que elle était aimée. Batubalinga qui est par rapport à Moussa Bandego Sala. S'il vous plaît, je vous en supplie. Tous les lasseurs Nabiso. S'il vous plaît, arrêtons de polémique. Tous les Diana Makilé, elle a bien. Elle était avec nous. Bon moment, nous a passé dans le monde de théâtre, dans le monde de cinéma. Comment on a besoin de énergie pour qu'elle se puisse nous n'a pas parlé.
pour que sepesa pe biso moko ba collègue na ye mais lelo o azate hein to mona na isuste hein alors molimo na ye pe manakimia biso pe ba auto tikali c'est le moment ya nous ya komi lengele au lieu ya ko créer ba polémique c'est le moment ya ko soigner ba relation ya ko yeba la mutu nini o so la kana été oyeba ko bongsa parce que liwango ekomi na nkabo to la muki to pensa ki te to ni peut-être que Diana Makila okufa mais atiki biso siko soza na baranki na mutu yo zara lolendo yo budara batu yo mona on dirait même mokina mapeka à quoi bon tu vas gagner quoi ainsi va la vie to sosola to bongwana eza mala o mingi na pesi merci juste na batu tout balandi biso de début jusqu'à la fin et en tout cas ba courage ebele na ba famille nyonso ya Diana et ba courage na famille biologique na ye et puis ba courage na famille artistique na ye et na pesi merci na Tracy Mbelenga prod motema ya mama Glody Diasuka mbote na bino et puis mbote na le boss Serge Makila Dragon de la Monnaie Fondation SMAC donc mbote na Lady Maître Patrick Beka mon ami et puis merci à vous Mathieu Bonche, merci à maman pasteur Françoise Vangou depuis Paris Église La Flamme du Feu, merci à Lolita Molos en Australie, merci à Lily Desmois depuis Suisse, merci à Véronique Wassian à la patrona, merci à Lorraine Sampeur, la mignonne de Pierre Frédicule, tout le monde, Batuto Balinganga, en tout cas, comprenez mon émotion, je suis un peu choqué, je vous aime beaucoup, portez-vous bien, tout ce qui a problème, tous les la Diana Makila. Mesdames et messieurs, on est arrivé presque à la fin, merci à tout le monde au Batala Kibiso, j'ai dit merci. À Yagoutier Mascotte, Moutazouambo, on a âge à 16 ans, merci à Degol Mata, merci à Malela de Londres, Yuyu Kabwiku, respect à vous. Merci beaucoup à la joie, Amado Pichuna, Kingston Sono les boss, depuis Lyon et pourquoi pas Topesa, merci Nabandeko Toubata l'Arabiso. C'est vrai que tu as choqué. Anita Apoula Maman Sociale, c'est vrai que tu as associé, tu as choqué Lili Mapesa, Bambote Bele. On se retrouve la semaine prochaine. Courage Naba comédien et puis Bolinga Lakaya solo et que ça l'a vraiment bien. Merci beaucoup. Bye.